Merci na bato bandaka Kinene Maleko, l'artiste complet, chef du groupe Kanene Tsarabino, masolo ya mokili. Mais lelo na kati ya Congo KTV, Congo KTV chaîne na bino, bosabonner massivement na kati ya chaîne na bino Congo KTV, bokozala jamais déçu. Awa tolobelaka social mingi mingi, tolobelaka baémission moko eza édifiant et non ya kofinga bandeko na nga. Je pense que 2024 oyo ya tout le monde bakoti yango bien na nkombo na Yesu. Vraiment nayebi que non, bato tous bakoti yango bien, Nzambe asungi, bien que basanté moko grippe mpe mwa grippe etungisani surtout babiso oyo, mais quand même Nzambe asungi, vraiment tokoti yango. Merci à Washington, grand pays na Munich, trois fois boss Washington, grand pays na Munich, merci à toi. Merci à Tati Chako, Tati Chako ya Munich, moninga ya Washington, grand pays na Munich. En tout cas ya bino yango na babona nini, babona na bino. Merci Salon Moda Beauté na kati ya Roni Bois Perrier wana, omona baseka te, baza wana, salon mixte ya bana basi na bana mibali, bakata so kitoko na gare wana, mosika te na gare, na salon Moda Beauté na Bois Perrier ka wana. Bokiti wana kaka pembe na gare, bokomona kuna seka to aza wana, bamasa mosusu bazaza wana na bana basi bazala bazosala suki ya kitoko, salon Moda Beauté. Merci Sekato, merci à toi, merci à tout le monde. Cardozo le Koki, le plafond d'Orléans, yo mokolo bakar, yo moto banda bakar na kati Orléans. Merci à Chikito Ngimbi et merci à Velanga Laurent et merci à Velanga Willema, Willema Willanga, hein, Willema. En tout cas merci à yo, merci à Velanga Laurent, merci à Chikito Ngimbi, merci à babola na lisusu ya ebele ebele na kati ya kaka na kati Orléans, ya mokonzi ya Carrefour, ah, mokonzi ya Carrefour, Dina Dinanga, mokonzi ya Carrefour na madame na ye. En tout cas, eh, bambota to wana ni bino. Orléans mpena eza na maboko na bino, eh, Orléans mpena eza na maboko na bino. Alors bandeko nango, na bisiki bino 2024 oyo tokodénonce bamakambo bote komona na ba 2023 wana. Omona bato bazodiscute, bato bazoswana na bainternet. Bandeko na ngai, bandeko, bozapaka bato wana, botalaka bango te, boyoka mitema mpasi pour rien. Bandeko, botala kuna koti e azofinga te. Bandeko na ngai, bango bazolela wana, bazolela wana, bozapaka bango te. 2024 oyo tokoti oyo, bandeko, oyo toza le 1er janvier 2024, bandeko, boyokaka mpasi na bato ya ndenge wana te, botalaka yango te. Mais bino bozopartage bémission, bato bazosala émission ya kofinga, bakofinga bavie ya bato, bakolakisa banzoto na bango na kati ya télévision, bakosala bainsanité, bozoba na réseaux sociaux, bino bozopartage yango, bino bozopartage yango. Apo boloba que non, Congo, biso bacongolais vraiment, eh, Congo, réseaux sociaux ekoya mpona bino. Mais botalaka bango mpona nini? Baza baaventurier, bayokanaka, basala bongo mpona bazwaka bavie. Bango balelaka na YouTube so bafingi te. Imagine twanga asala émission normale sociale boye, omona yango etalaka moke, mais moto aye afingi, alakisi bilamba, alakisi, pardon, alakisi bainsanité na ye, alakisi bakote moko eza privé oyo bato bakomona public te. Tala bato meke, parce que Congolais alingi na ye ndenge wana. Alors sikoyo bino, ntango bozoloba que non, bozolinga babiloko wana mabe te, mais botalaka bango mpona nini? 5 étoiles de love, botalaka bango mpo na nini? Elio image mpena songa Congo, ozomona place ko que non, tozocomprendre réseaux sociaux te. Donc toye na réseaux sociaux oleke tolakisaka makambo malamu epai ya bato ya baexemplaire. Bino boye na bino kofingaka bato, bino boye na bino kaka ozwi vie ya motu moko, okomi kofinga ye ntina ya intimité na ye na kati ya réseaux sociaux, mpo na yo ozwa mbongo, olesa bana na yo, olesa mobali na yo, olesa mwasi na yo, olesa baparent na yo otikala Afrique to bazali awa. Et les émissions comme ça, il y a des gens bazokopartage yango neti na film ya Van Damme. Regarde les gens: j'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église et l'église dans le monde. Le contraire ya vie. Ale bato bazokoapplaudise bato ya ndenge wana, bakoapplaudise bato ya ndenge wana nyonso bozomona. Ye azofinga ngani, ye azofinga ye kuna, baza bato lokuta, basololaka na bango normal. Exceptionnel ezangaka te, c'est 100%. Tokoya barando ekozala ya 2% ya rando ya normal oyo bazofingaka mpena normal. Et puis kofinga nango, mona naoluka yo, mais oyebi mpa na ye, olukeli wa keluke bobunda na se ya ndako mponi bakendaka te. Mpo omona keno bayokanaka na bango. Alors bino bino boza e azoluka epende ya solo mpona kotanga nkombo na bango te. Na awa na mission na kotanga bakombo bato ya bongo te. Otalaki ngai boyebi nono bato bafinganaka te, natanga bakombo na bango te. Nazoluka ye, nazoluka ye, moyebi ndako na ye, okenda mpe na ndako na ye, mais kende kolukela sa ndako na ye. Yo ozolukela elongo, olukela ye wapi? Bamensonge, bato ya lokuta na kati ya réseaux sociaux na youtube oyo. Alors biso tozosala émission éducatif social, bino bolinga kolanda oyo te, bokelana nde bato bafinga wana. Après na ndako ozolinga mwana aza na éducation na kati ya ndako yo, na ndako na yo olinga mobali aza na éducation na kati ya ndako osimi te, bozofinga mpo boliesaka bana bino mafinga wana. Mais tala jeune moko ya TikTok awa ya buzoba, buzoba oyo ya TikTok, omona tofinga Fally. Oh, yo ofinga Fally, yo ntango Fally aza, yo ozalaka, ntango Fally azalaka Fally, yo TikTok yango wana, TikTok ezalaki, Fally azala avant baréseaux sociaux ezala. Mais yo moko obimi moto moko, obimi nango mo boye, ozwa vie ya Fally na mwasi na ye oyo banda kodénonçaka na bainternet. Mpo na nini ozwaka bavie? Eza bozoba. Bato na basi babalaka bango bato ndenge wana vraiment. Bomona mobali moko do bozoba na zoba, ake kobala motu bandimi, balekaka bona mafinga, bazoba na bazoba. Bolimisanga mpona terme, parce que 2024 tokeka bongo. Kamata, kende luka mosala, sala mosala normal, kende luka mosala, sala CV no, kende luka mosala normal. Ezala oza na papier te, eza grave te, luka mosala noir ke oye na kati internet obanda kofinga bavie ya bato, ofinga Werrason, ofinga JB mpena, ofinga Ferre Gola. Analyse eza mabe te mpona baartiste na biso, nayebi te. Analyse eza mabe te mpona baartiste na biso. Edino image 5 étoiles love, ozo kopanga zoba. Analyse eza mabe te mpona na communauté na biso. BBC Boucle d'or, ozolanga zoloba te, eza mabe te, mais sala analyse moko normal, sala analyse moko normal, mais ya kofinga te, kofinga vie ya bato te, privé ya vie ya bato te te, mpona batala oyo ebele, mpona na suka sanza ozwa mbongo, olesa mwasi na yo, ongolisa mwana na yo, bana oyo obota balebimanaki yango. Monaka bana mosusu olesaka bambongo banini, bana bazolia biloko ya bien, mais diarrhée, parce que ozozwa mbongo ya mabe na ndenge voie ya mabe, ozolesa bana yo, ozolesa mwasi na yo. Ale bozosepela mpe soki mwasi bazosepela, mobali azofinga ndenge wana, so mobali mpe asepela, mwasi azofinga ndenge wana. Bastar oyo naleki yo na succès, oleki nga na succès ya kofingaka bato nde oleki nga na succès. Vous êtes malade. Oleki nga na succès, nga Kinal Maleko, artiste complet, maître cérémonie, oleki nga na succès mpo ndenge ozofinga nokaa bato wana, yo oleki nga na succès. Lobi nango ozotala lobi te. On va vous dénoncer 2024, je t'avais dit, on va vous dénoncer. YouTube oyo to réseaux sociaux esalami te mpona bozoba wana. Zwa mbongo na voie normale, sala émission éducatif, édifiant, c'est ça le mot qui convient. Il y a beaucoup de gens bazwa bakata ya réseaux sociaux, aye ayebi moto atika mikolo nene te, afandika liboso ya réseaux sociaux boka Fally ndenge aza bo ofinga na intimité ya Fally ntina kati. Ale bato bazokota mpe ebele, tapote, tapote, tapote na bato batapotako na biso, balaka bato normal to bato bakufa. Moto azofinga vie ya artiste, bino bozotapote: "Donnez-moi les cadeaux, donnez-moi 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 les cadeaux." Donc bozopesa mpe bacadeau mpe lisusu. Peuple congolais, peuple congolais, tolamuka. Internet, réseaux sociaux, YouTube eza te ke toyaka kofingaka, non. Eza okozala motu mwasi moko alambaka na ye bien, exemple, oye na yo, oye kolakisa ndenge nini olambaka biloko na yo na kati internet, là c'est bon. Motu moko topesela na conseil nde namonaka ndeko so mwasi Irene Masiandoki afingaka te, aye azopesa ne conseil normal, mais kokofinga te. Soki obeti lisolo na ye, abeti lisolo moko normal, atiki motu nyonso azala libre ya kos'exprimer. C'est ça la vie, mon frère, ma sœur. 2024 oyo tokoti oyo, bandeko, il y aura plein de changements. Mpona nini? Biso tolobaka ya vérité. Ebotala kuna te, afingi, akoli dira, azofinga mabe, yo mpe mbango koti apo ozoluka éducation na ndako na yo ezala bien na kati ya ndako, apo ozoluka bozala bien na kati ya ndako na éducation. Ale botala no bozoba, bozwa tala, botala no bozoba, bato bayokanaka na bango. Bato bayokani, yo ozoma loba na nga finga nga, nazoma loba oyo ozomona na internet wana nyonso ozomonana eza baventure na baventure, bolanda yango te. Boskize nga, pardon, mpo naza un peu rime. Eza baventure, eza makambo ya lokuta, bolanda yango te. Bandeko, botya yango na mitu na bino te. Bayokani na bango, bapelisa moto. Tala bato Fally ye na bango, boye na ekipe moko, bosola pwani. Soko soki Fally so bayokanaki te, soki ya lokuta, Fally ako bakaka mot d'ordre moko: arrêté, arrêté. Bon, mpo otika, mais mponi baofinga na batike, baofinga te, eza bayokani na bango ti eza ngo likambo koyokana. Nozomona bato baofingafinga wana, baofinga na bango na bango wana. Boye bato ya Fally, boye bino moko bokomi na poto, bomofingana. Eza baje na bango, bango baliaka mpona bafinga wana. Ale bino lokola boza bato moko fragile, bobino makambo te bazolamusa bino. Keno bolandaka bato ya ndenge wana te, bokomantaka te, bopartageaka bango te, bokomona bokotika kofinga. Et vous, vous partagez les émissions comme ça et les émissions sociales, sociaux, bolingi kopartage yango te. Alors cette fois-ci, moi, Kina Malero Nabaki, non, je vais commencer à dénoncer tout le monde dans les réseaux sociaux. Oyo bazoya, bayoka, bafinga, baye, je vais dénoncer tout. Bokendaka, boliaka na mitoko na bino, kende kosala. Kofinga na réseaux sociaux mpo lia, eza vie te. Mwana yo kopesa conseil nini? Eza faux vie. Eza faux vie. Yo bino bozofingafinga, bifingafinga, bozoza mpe oh, ndeko nanga Gika Wanda liboga na kati ya koleya. Gika Wanda, yo moto obanda mambaka na mboka na mpe oye nango suti na kati ya mboka na koleya. Gika Wanda, mon ami Gika Wanda, peselanga Christian Pete mbote, Sami Mokili, nabosani te Jésus de Londres, Sida Bilele, wana bato na nga, Willi Mambo, bambote ya to babonani ya to ya Gika Wanda ya ndenge wana te. Lebogara ya koleya, yo nde lebogara koleya Gika Wanda. Donc bomonaki mokili ekomi buzoba, eza trop buzoba. Bato kofinganaka, kofinganaka, bino botopata moto botindinga leta nde bazofinga, kotindela nga balien wana te. Nga botindela nga balien wana te, parce que nayebi keno bayokanaka na bango. Je peux pas na vai na nga, nauti mosala, vai na nga natalaka balien bato bafinga na bango bayokanaki, mpo ezalaka mpena bongo. Bafingaka mpena bongo na ya solo, moto afinga moto défaut ne ya solo, c'est normal. Mpo bino to bozokota, bomona yango kenda, ah, ye mpe bafinga ya solo, bafinga boye, oui, mpo bazwa mbongo na bango. Bino bokota, bokota, c'est normal. Bokotaka biloko ya ndenge wana te, bandeko. 2024, soki oza pas responsable, lobi nango ozoluka keno bana yo bakola na éducation moko ya bien. Yo mama, kotaka biloko wana. Ntango mwana ono okota na biloko wana, mwana na comprendre te. Napesa exemple moko yake ozo Clarisse Lizazo, obisela na biso wana, abongo na koma kosambela Nzambe, abenda ya koma kosambela. Mais lelo oyo asalaka bavideo moko boye, azalaka donc naobaka ni azalaka na sous-vêtement ya pamba, alakisi bapartie intime na ye ya nzoto na ye, ke ndenge ya forme, ndenge azali. Elelo oyo akoma koprier, akoma kosenga bato balongola bavideo wana. Papa, moto azwi marchandise ne ya ndenge wana, na kolongola bato nyonso babombango, batala na bango kaka. Donc mpo mona ke non, makambo tosala lelo na bavideo oyo tosala, lobi nango ça peut, tout peut arriver, ke lobi nango Nzambe abengi yo. Après ntango osali bavideo moko ya mabe, osala ndenge soki ono te ya bato nini? Parce que ndenge azo Clarisse Lizaka azofa ntango akomona, akomona moto Nzambe abenga ye, akomona koprier makasi. Siko bavideo oyo asalaka ya mabe banda kala, ama oluka alongola yango. Soki olongo ndeni, bato bazwi provision ndenge wana po peuple congolais po provision kodame. So azwi provision bongo ya baintimité wana, abomba yango makasi koleka portable na ye moko, po aza na provision na ye. Mais ntango bazofongola bino, peuple bozokomprendre te. Bolinga pasi, bokeka na baeglise, nde baeglise bafongola bino ngo. Mais ntango azoloba, nazoloba nga me moto alanga me naza te, mais nazofongola bino bocomprendre. Lobi nango makambo ozosala, lobi nango ekokata mpe bino bana tozobota awa na poto. Lobi bazwa poste moko bo yo fingaka na bainternet, bana bazwa poste wana te na kati ya mboka oyo. Lelo de ta mère yango YouTube ekona ngo biso yo ta mama na bango afingaka na internet. Papa na bango afingaka bato internet. Alors mwana yo akomi na niveau moko, azwa poste to rôle moko boye ya bien na kati ya société, bazwango te parce que éducation eza te. Donc mama parent, obebisi vie ya mwana na yo. Makambo osalaka avant erattrape yo. Yango nalobi boye, 2024 oyo, bandeko na ngai, vouloir ou pas, il faut botika makambo wana. Bokoyoka ya commandement mpona onoya odévoile kaka. Namoni bato babayoka na ye na de bolanda bango te. Je vais dévoiler. Chua Mboma imbattable, Samso Samagora, maître Beka na kati ya Paris. Yao yango wana todévoile basecret ya bango. 2024 todévoile. Claudie Auguste, mama bana misato na kati ya Portugal, bambote obole nini. Yango wana Claudie Auguste, tozodévoile basecret moment oyo oza nango awa. Masala ngai Jackson Lumingu, mon ami Jackson Lumingu, tozodévoile basecret. Donc cette fois-ci Urbain na salon kati, Urbain na kati ya salon ya Riso Kanjisi kuna, bona nini. Yango wana namoni mpe mopanzi kuna, Amis Bison, bona nini. Yango wana bandeko, mitufu esala. Totika, luka mosala normal, sala émission normal. Onoka bana ongalobaka te. Nalobi so eloko moko boya, bona nanga bien. Toza na vie, na kati ya vie toza na deux sexes, mwasi na mobali. Biso nyonso toza na kati ya tozofa na kati ya mokili oyo, toza na deux problème. Ezalaka mwasi na problème, mobali mpe na problème. Mais soki omoni mutu moko aye na TV alobelaka o ngai alobelaka bamama, keba wana. Ngai nalobi yango sikoyo mpona aofungola bino. So omoni mutu moko alobi keno ngai alobelaka bapapa, keba. Soki omoni moto aye amona mobali abino alobela bamama, keba. Azokobatama nde alamaka mabe makasi. Siko azobatama, fo alobela bamama mpona arécupere mitema ya bamama. Mais ye moko aza moto aza yango te. Oyo ngai alobelaka bamama, bo bapapa bazala na problème te. Oyo ngai alobelaka bapapa, bo bamama bazala na problème te. Yo olingi odivise mokili nde Nzambe asala. Donc ntango likambo eza ya kolobela tout le monde, lobela mwasi, lobela mobali. Yo oyo ngai alobelaka bamama, oyo ngai alobelaka bamama te, wana nde faux. Olobela bamama nini soki ozobatama na nsima bamama? Soit yo oza eloko te, obatama na nsima bamama, na nsima mwasi. Ale soki okomana olobela bamama mpo oyebi keno so meko olobela badéfaut eya tombe ti ya mwasi na yo. Yango yo okimi olobela bamama mpo yo ozalaki na eloko te. Mosu okota mpe libala, yo moko okota libala pa mwasi. Yango tikala olobelaka bamama mpo nakuvaka, mpo so meko otaki bamama na mwasi otya na ndako wana, to mwasi oyo okenda okota libala, comprendre kolinga te ya kopanzana. Yango komi nalola bamama, obatami na seko bamama bazalaka faible. Comment se fait-il makambo ezalaka mibale, yo lobi olobelaka bamama? Et puis na 2024, so moto asala yo mabe eke alunga reconnaître mabe na ye te, séparation, botikana. Yo dépendaka mpa na ye te. Moto asala mabe, azo reconnaître mabe na ye te, alingi bokonzeki amitié, boka ye. Mère double tete mambo na komi na ville, mère double yo. Yango wana bonani, soki omoni moto oyo boovanda na ye teke ami arekonza mabe na ye te, ye alingi azalaka toujours likolo, bwaka ye. Na 2024 oyo aza ami na yo te, bokontinue te. Orgueil. Moto asali nga mabe, moto asali nga mabe na likolo mabe, ya yebiso kino tika dose kaka bo olia yebisa moto alinga yebe te, seki ye adépenda pa moto wana. Bwaka ye mbango, bwaka bango mbale baya bato te. C'est moi qui dis, Kinan Maleko etaka na liste. Moto asali yo mabe na obanda bien, moto mosusu aza na katikati wana, o bo tikaka eleka kaka bongo. O elaka ndenge wana, il faut akone mabe na ye. Donc cela veut dire yo dépendaka pa ya moto wana, po ozobanga koyebisa vérité mabe oyo asali. Alors ça, c'est pas l'amitié. À la barre, à la popo, débarrasser d'elle, débarrasser de lui, c'est simple. Alors 2024 nayebisi bino keno Congo Car TV eye na bavitesse mosusu awa, bien ke mosala meto mosalaka batake oyo bakozonga malembe malembe, tokorattrape bango, torécupere bamilimo wana nyonso tu oyo mabe ekotela kote bango ya kofinga. Malembe malembe bato bango kochange moke moke. Yebi ke c'est pas facile, mais tokokende. So na baeglise bakoloba nango, biso on va commencer à attaquer ici là. Parce que tozo comprendre te Congo yango ezokende yango kaka mabe, kofingana na kofingana, bato balingi social te, bato balingi baémission moko normal te, ekomi kaka kofingana nde etalama koleka baémission normal. Alors siko biso tosala baémission normal, bolingi tosala nini? Tokota buzoba wana to na kofinga susu? Non, je préfère 100 personnes baatala nga ya normal que 1000 personnes ya bato batala ya bato mabe to ya mokili. Mpo na ngai nazwa succès lelo, après lobi nango avenir ya bana na ngai na koteya bango nini? Bamama wana omona bafingaka wana, so okoti ndako sali te, nazofinga na TikTok, bokota bokota kota kaka cuisine sali te, okomela kutu mai te. Lokola YouTube nini, TikTok oyo eya nango, moto ozi telefone akotia telefone ye boye, abandi koloba na ye, ale boto toza koma ba l'époque ntango ezalaka nano te, tozala na système ya bande cassette ba VH wana. Nani abengaki cameraman ya kofilme ye awa ofinga bato, apa bimisa bande na teka yango? Ezalaka te. Mais lelo lokola tout le monde aza na mwa abonnement ya 10 €, atie na telefone na nani wana, bokota botapote botapote, baofinga, asala buzoba. Ah, olingi te oproduire yo, ngai tina na produire yo. Moi je zappe, natala yango te. Oyo te kuna bafinga na bona, natalaka te. Na moto ya seno oyebi ke bosali seno, ngai natala yango moto ya pasi oyo bayebi moto ya seno oyo te, batala na bango. Moi je m'en fous. Ah oui, moi natalaka biloko wana te. Ça c'est passe temps, naolekisa etala ngai ya pamba oyo ezanga ntina. Donc 2024 oyo, en tout cas toyokana. Ve na ngai Jean Marie, vraiment bamoto ya trop. Xavier Kizaba, bonne année, bonne année, bonne année ya yo yango wana. Bienvenue Vangansele, mokonzi ya bangulu ya oyo yango wana. Bambote na oyo ya trop, bambote so ya trop ya Tati Shako, bambote na oyo yango wana vraiment. En tout cas, salon mode ya beauté na Roni Bois Peri wana, bokitaka wana na gare wana, eza salon mixte, eza wana makolo kaka okomi na salon, batandi balambi yo ndenge balambi nga boye, omwana kitoko. Salon moda beauté na Roni Bois Peri eka wana, bokiti wana. En tout cas merci bato nyonso balanga Kile Maleko, bozalaka toujours scotché. Vraiment bosabonner massivement na kati ya Congo KTV, ekozala vraiment mieux, parce que moni nga nabetaka émission moko éducatif, édifiant, émission moko sociale. Donc cela veut dire quoi? So boza connecté, boza branché, bosabonner mpe tous les notifications to na lokota bayuni na nga mbala moko bando ya mpa na bino. Alors n'hésitez pas kosabonner. Bato bosenga bademande d'amis, naomona bademande na bino mema ba TikTok, mais tiaka photo na yo, tia profil na yo, pardon. Nakolinga te tilapia asenga demande et puis tilapia ngo so otali mona tilapia bakalinga. Est ce que tilapia bakalinga ekosengo demande? Oseki na kati ya bandako, tilapia bakalinga ekosengo demande. Feko eza ta tilapia ngo moye, mais oyo si bakalingi déjà, mais profil ya motu asenga demande, c'est koza faux compte. Donc pa na nga ekolega te. Donc bokoki kosabonner Congo K TV, bokoki na YouTube, obeti Congo K TV, Congo lokola mboka na biso Congo, K T V, nakobima wana bongo na profil na ngai ebimi wana. Après bosabonner, puis deuxième cloche, bosabonner mpona notification nakoti mbala moko ya lokola lokola ngonga na bandako na bino. Merci beaucoup. 2024 oyo Nzambe asungi, je pense que baboyi na nyonso bakoti kitoko na kombo na Yesu. En tout cas natiki bino, bocontinue toujours kozala sire na nga, bokozala déçus te. Maître ya cérémonie, naza mpe maître ya cérémonie. Oyo balingi bacontacte ngai au 0033 65 67 519 49 à la fin. Nakofiche numéro wana, bocontacte ngai mpona bafete na bino, toutes sortes de cérémonies, je serai là et puis vous serez jamais déçus. Oyo déjà bakuta yanga bafete bayebi comment, de quel bois je me chauffe, bayebi nga bien. Na feti oyo nasalaka, na fete oyo bato basepelaka, nasalaka double cérémonie, cérémonie entrée na dansante, oyo basepelaka babi: "Ah, motu oyo vraiment aza makasi." Donc lobi nango vraiment futur ezali. Alors bocontacte nga, bohésite te, bocontacte nga partout, et Allemagne, partout, Suisse, monde entier. Nakenda na déplaçaka kaka, tokosolola na moto moko moke, tosololi na ye, nasaleli yo feti, osepeli. Et puis na bato oyo kobenga invité na bakotuna yo moto ozwili ye wapi. Kila na Maleko, l'artiste complet, chef du groupe. Bosite mpe te, caméra, filmage, biloko nyonso nasalaka, filmage, caméra, mama musique, tout. Bocontacte nga na prix ya moke, tokoyoka na kitoko et puis ekozala bien. Merci, merci à tout le monde. Botikala malamu. 2024 oyo Nzambe asunga biso. Bye bye, bye bye, bye bye, likili. Bayi bayi ligili. Bayi bayi ligili. Ligili.